O nkumbu ya Tata, Mwana mpe Elimu Santu. Le 9 février 1992, ya solo na tongo toyaki awa, yo moko obengi biso nde toya kokutana na yo Nzambe na biso esika oyo. Ya solo, bolingo na yo monene, bana na yo bamonani. Bandimi na bango mbula makasi na mopepe, na bozangi ya kolia, na bozangi ya tranquille, na bozangi ya makambo manso, me bango bandimi ete tokei ndenge Libengami na Nkolo na biso esi epesamani biso, malamu nde tokenda ko repondre na invitation ya Tata na biso. Solo, omoni bokasi na bana na yo. Opesi biso programme ndenge tokosengela bolimbisi. Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe ya Elimo Santu, tosi tokoki kolela na mama. Azali na mawa. Mpo na nini bango miso na bango mafungwana bazali kotalaka mpasi na moto mwindo mokili mobimba, kasi moto na kososola mpe azali na yango te. Biso nyonso tokangami Pelele na miyonolo ya Satana, mpamba te tomesanaka abakaki kokundolela biso nzela wana. Ndenge nini tokolongola biloko oyo tosi tomesani na yango? Lelo oyo mpasi esi eye Afrike mobimba, tozali na mpasi, esika ezali kimia ezali te. Ya solo, tozwaka ba independance na biso eleki mbola 31. Kasi ti na mokolo ma lelo, mpo ate to beneficie independance na biso, moyen ezali te. Mpo na nini? Ndenge tosi tolobi, tosi tokangamaka na minyololo ya Satana. Me Tata, tala bana na yo ndenge bandimi kopola ya solo, mobimba na bango basi bapoli, kasi bavandi na bango kaka. Mpo na nini? Bazali na yo elongo. Lokola bino bokosaka na bino te, papa. Toyebi malamu nde ntango wana olinga koboma Sodome na Gomore. Papa Abraham apesaki, akanisaki ete solo bato bazali. Akanisaka nde 100 ekoki komonana ya mitali, moyen ezalaki te. 50 ya mitali, moyen ezalaki te. 30 moyen ezalaka te, 20 moyen ezalaki te, pas même 10, pas même 5, mais moko kaka. Yo Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, bobimisaka ye na famille na ye. Mama ndenge azalaki moto na bozwi, moyen ezalaka te, balobi na ye kotala lisusu na nsima te, me atali nsima banda mokolo wana ti na mokolo ma lelo, okendaka kona kokutana ye azali esika wana. Mpo na nini atalaka nsima? Na mboka na biso na Kisasa, soko na mboka na biso na Luanda, soko na mboka na biso ya Braza, ata moko akoki komonana te, mpo ete oyokela bana na yo mawa na mpasi oyo bazali komonaka mpo na mbula, mpo na botongi. Papa, ata likambo moko koyola bana na yo mawa te, mpo ete otyela biso kimia na kati na mokili mwa biso. Mokili moye mozali kado oyo Nzambe opesi biso, kasi kimia ezali te. Malamu nde tobomana na biso, malamu nde tosala makambo oyo makoki kosalama te. Ya solo, ta kolela na bana na yo, tala nano mpasi bango bamoni banda ntongo bayaki awa na nzala na ndako, mpe eloko ya kolia ezali te, kasi bango bayaki na bango. Eske papa, na kati na bana oyo totundi awa, tondimi na biso kopola, eske bana ya kitoko bazali te? Oyo baza kolelaka butu moi mpo ete otia kimia na kati na mokili mwa biso. Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu, malgre mitima na biso makasi, yo nde okobongolaka eloko mabe, obongoli yango ekomi eloko ya kitoko. Mpo nini okamata na biso nkanda koleka, Papa? Okela bana na yo mawa. Tika te bakonzi na biso baoyo bandimi ete batambulisa mokili oyo, batambulisa yango na solo, na bookani, na kobunda te, na koteya mateyi mabe te, na koswana te, kasi moto oyo akamati likambo kitoko ati baetudie yango, babimisi likambo kitoko. Mpo na nini na biso awa na kati na Zaire, mokili mwa yo, bongo nde kobunda kaka mokolo na mokolo, koswana kaka bele mokolo na mokolo, mokolo mokolo ba likambo ya kitoko ezali te? Lobi okoyoka boye, lobi okoyoka kuna boye, lobi okoyoka kuna boye. Mawa esali biso. Ata mwana moko azali te na kati na bana oyo bazali komonaka mpasi na lere boye. E bamosusu mpe bazali na kati na bandako, bazali komona kaka mpasi mpamba te bazali na mpasi bazwa mwa eloko bakolia, bazwa mwa eloko oyo bakoki kopesa na yo. Bamosusu bazali na yango te, kasi baye kaka baye kopesa oyo ezalaki na bango na kati na ndako, bongo tika bango na nzala. Nzambe Tata, Nkolo Yesu Mosantu, ya solo tosi toyibi mpo na makambo ebele. Mokili mwa biso mokomi motelangano. Gouvernement na baparti politike na baparti nyonso to oyo na ndenge bakanisinaka yango, tia mwa likambo kitoko na kati na bango. Papa, ezangi oyo eloko te. Ndenge tolobaki, eloko ya mabe yo moto kobongolaka yango ekomi eloko ya kitoko. Sikasika wa biso nyonso tozali kolinga changement esalama, mais changement yango na kobunda, na kobomana, na kofingana, nakanisi ezali changement ya kitoko te. Yango wana yo Nzambe na biso, bongisela biso mpo ete tokóma nzela pwelele. Ntango tosengaki indépendance, tozalaki baparti ebele, kasi mpo na bobongisa mokili mwa biso zwa bosomi ya solo, toyokanaka bele mongongo moko, tozwaki indépendance. Elelo oyo, elelo oyo, soko totali le 24 avril 1990, epesamalaka discours ete malamu de changement ezala, baparti ebimi. Kasi mpo na nini baparti yango boyokani bozali te? Papa, teya bana na yo. Satana asalaka na ye mutu te. Bana nyonso bazali kuna bazali bana na yo, bazali kolinga ete mokili mokende liboso. Tika te toyokabele mongongo na yo, tolela mpo na peuple. Peuple bazala tranquille, allez très bien, allez ete très bien. Atamboli ne na butu, alali ne na ndako na ye, moto akosala ye mabe azali te. Kasi na ntango oyo, mpo na nini tosengaki changement? Mpo na nini changement yango toya kolukela yango makambo ebele? Moyen alala na ndako na ye ezali te, moyen mpe atambola librement ezali te, ezala moi, ezali ezala butu, bato tozali kobomana kaka. Yango wana, Tata Nzambe, toleli epai na yo, katela biso likambo wana. Papa, tika te bookani bozala na bato nyonso babengami ete batambolisa gouvernement, batambolisa conférence nationale, batambolisa makambo manso bele na bookani, na kobunda te, na koswana te. Teya bana na yo, teya bana na yo, teya bana na yo, Papa, po ete biso banso mpe tosepela. Yo ozali nde tata na biso, mabunga mazangi na biso bana te, kasi soko tokamatini biso kanda koleka moyen te, pamba te makambo manso makobima na mokili oyo bato bandimi te. Kasi yo tata na biso ozali bongisela biso mpo ate mokili na biso totambulisa yango ndenge osengelaki. Tika te kimia na Nkolo etambulisa baparti politike. Gouvernement na makambo manso ezangi nde tokozwa yango na ntina na bolingo na bino. Bele kimia na Nkolo yumi na seko na njutu mpe na milimo na biso, kimia na kati na mokili mwa biso, banda le Bas Zaïre, la ville de Kinshasa, le Bandundu, l'Equateur, le Haut Zaïre, le Kivu, na ba subdivision nyonso tout, le Shaba, le deux Kasaï oriental na occidental, ezali mokili moko. Tika te bango nyonso tobutami na kati na mokili moye, totambolisa mokili na biso olie tokenda kokema nde esika bato mosusu baza kotyolaka biso. Yo kaka batela biso, yo moto okobongolaka eloko mabe, obongisi yango kitoko, makambo mpe mabongisami. Bele kimia na Nkolo eumela seko na njutu mpe na milimo na biso. Afrike mobimba tosengi yango kimia, l'Europe, Amerique, Asie na Oceanie, na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Allez, tovanda. Ah, évidemment mpo na mbula.